Eloko te ozongisi te balongo ke alobanga na gangaki yango bino bolobaki na se balongo ke matondo wana ezalaki bokoti ya bango mei Nesoni ya Nzila, mokambi ya lisanga ya bangunza, nde bongo na botosi bonso tosengi na bango soki bakoluka. Banso tozwi bisika bobima. Balongo nke. Balongo nke. Balongo nke. Munakituka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Munakituka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Munakituka banzala mpanda ekiteleki nambu bamona. Matondo mingi na batata banengwa, bilenge, bana, bakulutu, bangunza, mpe bongo babiangami banso baye toyanoli lisusu na mbela na biso ya mokolo mwa lelo, Nkenge mwamibale, sanza ya mwambe, mibu mokama na tuku 27, kolandela bongo manaka ma biso, mpe bongo mwamisato, sanza ya minei, mibu nkoto 2016, kolandela bongo manaka ma bapaya. Nde bongo yambo ya manso, totombeli banso boyei bolamu. Matondo mingi esangani biso na mokolo mwa lelo, nkenge oyo kobalisa na manaka ya bapaya, Sanza ya minei oyo esalaki ete na mibu 1921, ezalaki bongo sanza ya bokoti na yikiyiki, Sanza ya longengo, sanza ya makambo, sanza ya pole, sanza ya boyebi, sanza ya bokundoli, sanza ya lobiko, sanza ya sika, ya kitoko, ya elengi mpo na bayindo. Nde bongo lisusu totombeli bino boyei bolamu. Lokola sanza yango ezalaki sanza ya esengo, sanza ya mapamboli mpo na biso bayindo, ya solo mpenza, yambo ya manso, tika ete boyamba mapamboli ya Mfumu Kimbangu elongo na ya Kimpa Vita. Tika ete bapambola bino, bapambola bino, bapambola bino na bana na bino, na bana ya bana na bino, kino bileko 16, lokola ezali bongo bilaka na bango kati na biso bayindo oyo bango banyokomelaki. Lusala lukela luvwabike luvwabike ludiata titi kifamba makansi kakitoloka ko luluta bwesi vwangi liyinga luzangu lwa kanti ka lukulu lwa nikodi ndinda bibinduka masiongi mazengusu lwa yenkaku mivengu muka tata kakala yeno bukuni ni nkuna umosi bukabuta mbutu nkama ye nkama mafunde mafunda buna bene eh? Balongo nke matondo mingi nde bongo masolo ma biso ma mokolo mwa lelo mazali ete toyeba kobalisa etinda na likokisi. Toyeba kobalisa etinda na likokisi. Pamba te biso toye mpo na kobundela bayindo. Soki nkumu wa ekolo. oyo mokolo moko alobaki ete, Boyeba bien, boyeba malamu peuple congolais azali n'importe quel peuple te. Nkumu apesi biso mpe lisusu lokumu mpo ete tango atangaki alobi tozali bakitani ya Mfumu Kimbangu, ya mibale ya ya Kimpa Vita. Esika Nkumu wa ekolo mpo na kokokisa Maye ebele ya bato baza kobetela tembe ah ingeta Pepo ya misato bombardier Ebetaka masasi ya mosuni boye te mais bombardier Alobi kombo na yango ya ki mpa vita. Bongo na bongo ye moko nkumu wa ekolo amerite matondo na biso te? Amerite yango te? Amerite yango te? Ya solo, tozongiseli bango matondo mingi na kombo ya Mfumu Kimbangu pe bongo ya ya Kimpa-Vita pe balongo ba banso. Bazala na ye, babatela ye, basunga ye na mosala monene azali na yango pe na etumba monene oyo azali na yango po na tina ya kolamusa makanisi ya bayi. Soki Congolais aza n'importe quel peuple te, Vutuka pe azali n'importe quel kesa te! Quel mobundi te! Eh! Vutuka pe azali n'importe quel mobundi te! Osangisi no nionso mais sika Vutuka aza, ye aza Vutuka. Moyindo olinga olinga te okosala nini? Ata botie monoko bosali nionso lokuta mokolo wana misu na bino nionso Ya Kimpa Vita azoya awuti Canada aleki Europe avant akoma awa akomi nanu na Ethiopie epayi ya la reine de Saba sima na yango nde akomelaki biso awa. Ingeta bolongo nke ingeta nde bongo na mokolo yango Bakita na mpepo boye ah, ya Kimpa azoya biso baleki na yo ya ya Kimpa ya ya Kimpa Ingeta balongo nke ye moko lokola aza kolo mapamboli Anokisi yango mais alobi soki natie kaka ya mfuemfue ba leki wana bakiti na terrain somo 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 nzoka mokolo wana il faut alobisa ba oyo nde batumbaka ye bango nde baloba Babanda nanu kopesa ye loku mpo tobandi eleko ya libo ya libongisi e bakota na likambo yango bamupe botumbaka ye kaka bino moko bosala losa bobanda komatisa yango wana ebele batunaki bongo ye mei okomi kuna te ndenge nini te ye mei na ndako bango moko Babanda nanu kopesa ye lokumu ndenge batumbelaki ye po tobandi tango ya sika. Omoni batiaki le 30 tolobi te sanza ya mars suka nango ndenge ezo suka le 31 tozo banda avril nde ya Kimpa Vita akoya wana na le 31 wana po sanza wana date ya le 31 ezalaka date le 31 mars ezalaka date biso tobeta mondenge na baye tozalaki kosala na bango tolobaki mabele eza ya biso bango balobi mbongo na bango biso na bango na mosala ya mosuni ya bu pia biso toke kobanda mosala ya kobundela bayi losanza oyo ya avril eza sanza ya esengo makasi mpo na biso. Pamba te eza sanza ya etumba pe sanza ya longengo, sanza ya elonga. Nde na bongo, lokola tozokoba masolo ma biso, Tata Budiongo, ingeta, telema nanu tata. Eh, yaka epai boye. Yaka kaka na mouchoir na yo. Tata Budiongo, ingeta, ah, tata. Soki oyebi mfumu ndenge alingelaka bino ingeta yemei yenge kiaku tata budiongo ah, tata zwa kaka esika kote bakambi bavandelaka kuna. Lisolo na ye soki bolingi tata Ngunza Kanza moto akobetela bino biso tokobeta lisolo te kiselele kikula efuta boyebi kiselele kikula efuta ah, batumbi zamba sikoyo zamba elingi ebanda kobota babotaka nzela moko na misili donc tata Budiongo aza misili oyo ekola nzela moko na zamba Bomona te po akende ovandelaka kuna na suka parmi ba doyen 36 na kati equipe ndenge eza boye bango na ba na ba ngunza kanza mais ye alingaka na ye kimia ka nde bomoni azoloba te calme koseka ya mwa hein abi mokonzi pardon kosekisa nga te sino koseka soki ebimi Moni soki alingi aseka akiti elongi na se. Matondo mingi. Balongo nke. Balongo nke. Balongo nke. Ye ata mopepe yango eye lolenge nyonso esalaka ye kaka boye. Soki ezongi azongi ekei kaka. Aza wana kiselele kikula efuta maboko mingi pona tata Dikla. Bobosana te ke ancien mfumu avula na mabeka. Ingeta tata Budiongo. Donc so bozobeta masolo ya ebandeli ba temoin baza ebele bovandaka vandaka na bango kuna. Matondo mingi balongo nke balobi na biso tobalisa etinda na likokisi. Toza na etumba monene ya lobiko ya bayindo. Bayindo baza konyokwama. Mosala oyo toza kosala lelo, etumba oyo tozali kobunda biso na bino, ezali mpo tozongisa moyindo azonga lolenge oyo ye azalelaki na bomoto na ye. Tozongisa bokonzi ya bayindo, pamba te bayindo babungisa ya bango bokonzi. Lolenge loye bayindo bazali kotambola, lolenge loye bayindo bazali kokambela, lolenge loye bayindo bazali komonana to mpe komonela makambo elongobani te eza na lolenge oyo ya bango te. Tata Nengwa. Na tango bana ya koko Nzala Mpanda babotani, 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 bakomaki na eleko moko, Bakendeki na eteni katikati ya Ethiopie na Soudan. Ntango bakomi na eteni oyo wana, bazalaka liboke. Moko na kati na bango azalaki na ezaleli ya kotala bikelamu mpe kotala mokili lolenge ezali kotambola. Na lolenge azalaki kotala, aye komona ete ntango nyonso moi ebimaka, bikelamu nyonso ezalaka na mposa ya moi. Ntango nyonso moi aza kobima mpe aza kotambola, maye oyo eza kosalema na moi eza kobalana na lolenge nyonso bikelamu nyonso ezali. Akomona mbisi, akobima mpo azwa moi. Nyama akobima mpo na kozwa moi, nyoka mpe lolenge moko. Nyonso nyonso eza na posa ya moi. Ntongo etani, banzete baza kobelela, bibwele eza kobelela, bandeke baza kobelela, nyonso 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 eza kotala moi. Nde mokolo moko asangisi ya ye bandeko, alobi, Bandeko na ngai, Botala nanu maye malekaka soki mpe botiyaka yango ka. Banso mpe binso eza na posa ya moyi mpe eza kolinga kaka kozua moyi. Soki tongo elingi kotana, bokomona makasa mpe ebandi kolamuka. Bandeke babandi koloba. Banyama nyonso babandi kolamuka mpe kominiolosa. Banso na bisika biye babombamaki baza kobima-bima mpo na kozua longengo ya moi. E bandeko basali observation wana nde baye komona ete lokola banso mpe binso eza na posa ya moi, elingi koloba mokonzi na bango oyo akela bango abombamaka to azalaka wapi? Na moi. Nde kobanda mokolo wana, bazwaki mayele ya koloba ete, Mpo na yo oyeba yango, ezali mpamba te, elingi koloba ete yo moko nde ozali oyo wana obimaka na kati ya moi yango, nde sikoyo oye olati nzoto ya mosuni mpo n'olakisa biso Maye wana balongo nke nde bongo kobanda lelo okobanda ovanda na ngomba. Yo nde mokonzi na biso. Mpo ete maye olakisi biso eza ya motuya e tomoni te oyebi mabombami ya ebele ya ebele ya ebele. Nde bongo mokonzi yango. Oyo akomaka mokonzi na tango wana, bandeko na ye banso bamatisaki ye likolo ya ngomba, nde ezalaki bongo mokonzi Mpeve. Mokonzi Mpeve na koyangela na ye na kati ya mboka na ye, bandeko banso bazwaki mokano ete akoki te kosala misala lokola bango. Ye akobanda kolakisa bango mpe akobanda kotinda bango balongo nke. Nde na motindo wana, banso oyo bakendeki mai bakokumbela ye mai. Banso bakendeki zamba, bakendeki moluka, moto na moto na mosala na ye oyo aza kosala, esengeli alongola eteni akende kotikela nkumu kuna likolo ya ngomba. Nkumu na likolo ya ngomba amataka mbila te, akendeke chasse te, akendeke peche te, Akendeke misala oyo nionso batu ya mboka na ye baza kosala te, kasi banso binso biye bakokutana na yango bakoya baye na yango epayi ya mokonzi. Nde na bongo esali ete mokonzi tango ye pe akozua biye binso azui, Akosala recensement na kati ya mboka, na kati ya mboka, baye banso bazali ete bango mpe baza na lolenge ya komata nzete ya mbila te, ya kokende na ebale te, ya kokende zamba te, mpe bongo akokabola kokaniselaka bango banso oyo wana. Tala esika socialisme ebotamaki. Esika socialisme ebotami, esika mpaku ebotami, esika dime ebotami, esika un dixième ebotami. Balongo nke! Part ya mokonzi. To part ya bokonzi na biloko nionso bokeyi bongo kozua. Nde bongo ye Mfumu Mpeve, lokola ye azalaki na mosuni. Part ya baye ya molimo, yango wana ye akendeke kokabola na baye bazalaki lokola ba necessite na kati na bokonzi na ye. Nde na bongo, oyo nionso ebombamaki na zamba, basosolaki yango na kati ya ndeke oyo babengi bongo tshaku. Lobi to sima lobi kuna tokosolola masolo mpo na nini Tshaku azwaka kombo ya nkusu. Nde bongo bazwaki nkusu lokola elembo ya bokonzi na kati ya bokonzi oyo ya mokonzi Mpeve. Nde wana mboka wana bapesaka yango kombo Nkusu. Lokola mboka ya interpretation, bango bakoyambaka maye ya molimo, bakolekisa yango na mokili ya mosuni. Nde wana, eh, mokonzi esengelaki sikoyo mpo na elembo wana kokamata lisala ya nkusu kotia yango na motu na ye. Nde sika ebotami ezaleli oyo bomoni na bokonzi nionso ya bayindo, na bisika nionso bazali, lisala ya nkusu ezalaka tango nionso mpo na koloba ete basusu babengi nkoso, hein, eh, lisala tshaku, ezali koloba ete mokonzi A interpretaka oyo ye azuaka na mokili ya molimo, nde bongo apesi na baye baza na mosu na mosuni. Nde tina wana baye baza na mosuni baza na tina makasi bayokamelaka mokonzi na bango maye akopesaka bango butu na na moyi, pamba te ye mokonzi azali mokonzi mpo na kolia na komela te. Kasi azali mokonzi mpo na kopesa etinda oyo ekosala ete bato, soki bakoyoka etinda wana, bakokisa oyo ekobalisa bomoi na bango na baposa oyo bango bazali na yango na lolenge oyo bazaleli na mosuni. Elingi koloba ete Soki bato bakoyamba etinda, bako rythmer bomoi na bango, et soki bako rythmer bomoi na bango, bakotambolela na lolenge oyo elongobani mpo ete ba atteindre but, bakoma na ntina oyo bango bayelaki na mokili. Eza lokola balongo nke. Ndakisa, mokumbi ya motuka alingi lelo akoma na ville ya Kenge to pe alingi akoma lelo na Matadi to na Muanda. Kasi na kobanza, tango akoti na motuka, eza na ba etinda oyo motuka ezo senga ye akokisa. Et soki akobalisa yango malamu, tokolikia soki na kati ya moteur wana mafuta ekozala oyo ezali ebalana na lolenge oyo ekotaka na moteur wana, soki bakotia mayi na lolenge oyo elongobani, soki bakotia eh, etambuseli to oyo ekopesa moto, soki ekozala carburant to, donc toloba to essence to gasoil, soki moteur eza ya gasoil, tia gasoil, soki moteur eza essence, Tia essence et mokumbi ayeba komanyola libende na ye ya komatisa motango to mpe ya kokitisa motango ya mbangu oyo ye akotambola na yango, tokolikia ete akokoma na Matadi to na Muanda to na Kenge to mpe bongo na Masimanimba to mpe bongo kuna na Idiofa na lolenge oyo elongobani to mpe na Tshikapa. Boye te? Kasi soki ezobalana te, nde ekopesa mobulu. Yango Tata Nengwa, tomimona te ete tozali kaka ba bongo bongo. Toyei biso na eleko oyo mpo na kokombola libebi nyonso oyo monguna ayelaki biso na yango. Mondele maye aye kosala na mabele na biso ezali pasi na mawa, pamba te soki bososoli na biso. Ekozalaka ntango nyonso makasi. Biso bavutuka, mokolo mwa lelo, esengo na biso nanu ya yambo, ntango tomonaki mokonzi ya mboka akokisi likambo ete pepo ezwa nkombo ya ya Kimpa Vita, Tata Nengua, biso na esika tozalaki, tokanisi nanu Mbanza Kongo na 96. Tokanisi Mbanza Kongo na 96, tango tokendeki Mbanza Kongo, ya Kimpa atuni alobi, Leki na ngai, okopangusa ngai mayi ya miso? Nalobi, Yaya, soki bino bokozala na biso elongo, mayi ya miso ekopangusama solo. Matondo mingi. Biso tokozala na bino. Tolobi, bino bokozala na biso, biso mpe tokoyika mpiko. Tolongwe wana na, na Mbanza Kongo na bozongi, tokomi na mboka Sumpi. Ntango tokomi na mboka Sumpi, pene na ba 3 heures, tomoni bakoko ya, ya kala ya 1200 baye bazalaki à peu près libwa. Ntango bakomi, tobandi masolo na bango, balataki ba boursac, culotte, pante culotte ya awa na ba boubou. Langi na yango, bomoni esika bakomi Mfumu Kimbangu? Langi wana, langi ya mwindu te, kasi oyo ya putulu ya moto. Langi oyo eza na elamba. Eh, bilamba na bango ezalaki molato langi oyo wana. Tobandi kosolola na bango na bisalelo na bango bazalaki na yango. Bayebisi biso Bon, biso to preceder bino na Kinshasa, toke kozela bino na Kinshasa. Bino lokola bozoyaka na bino malembe malembe, bokoka na bino koya malamu. Matondo mingi, tobeti lisolo na baninga, bakoko na biso balataka kitoko, bakoko na biso bazalaki malamu, ba preceder biso na Kinshasa. Biso lokola tozokende kolanda, toya kaka malembe malembe tokokomona. Po mokolo yango toyaka makolo kolongwa Mbanza Kongo ti toyaka na Su ti Lufu ti Songololo. Esika oyo tango toye na Kinshasa toye na nzela na motuka toyelaka Mokumbi motuka oyo wana amonaki makambo oyo oyo ye banda abotama nanu amona te, mpo amonaki bato bapasolaka Bible. Kasi eloko oyo ezalaki kosala ye mpasi nzela nzela ezalaki ete place ngai navandaki, omoni mituka oyo ya milai, sikoyo tovandi mpenza après tracteur, donc après mutu biso. Sikoyo esika nga na vandi na simbi singa mais soki na rate kaka na koti na se ya pine. Sikoyo ndenge toza koya nga na lali na ngai. Sikoyo mokumbi azo tala na retroviseur amoni penza te na lali alobi mais mutu oyo ndenge alali boye mais soki kaka loboko elongwe na singa mais akoti na se ya pine wana nga na memi ngambo. Atelemi akiti alobi tata Oye po oya kokufela nga na motuka? Nayebisi ye, na likambo nini? Mais comment yo ozolala? Bon, yo omoni nga nalali, yo omoni loboko ezolongwa na sima. Oh, mais soki kaka pongi kaka ndenge pongi yango ezwi yo, soki obosana, nayebisi ye, yo tokende kaka. Toye toye nakolikia koko nzinga moto akoloba na koko nzuzi moke moke mokumbi wana atelemi abi mbalo soki olali kaka nazokitisa yo topusani kaka boye nalali na ngai lisusu bon moto soki alali fo yebaki alali te mpo ozomona motu ndenge ezobeta eke boye ezongisi boye me moto oyo mpena aza na pongi me ndenge nini loboko akiti alobi tata Kita. Nayebisi ye, Tata, tokende kaka. Soki nga nakweyi na se ya pine, yo okokende osamba. Olobi, akweyaki nde na se ya pine. Alobi, nga nakokende kosamba likambo na yo te. Bon, mokuse, balongo nke! Tango topusani, ba pine ezalaki kotoboka toboka, nde esika moko pine etoboki, ye wana boye, totelemi, masolo ebandi, eh, ye na Nouveau Testament na ye, lisolo kaka, ah, tobandi mbala moko, ah, Nouveau Testament yango ozo tutela tolo, yo omoni yango mokanda ya Nzambe, eh, soki otii fwe tokopasola yango, eh, nini? Yo, bopesa ngai, apesi kia, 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 kia. Atali nga nanu pena bien elongi abi yo do ti ndenge ozo lala parce que oza mutu ya bongo hein comment nga banda na botama ti na komi age oyo opasola bible yo osi opasola to biso tata topasolaka ngo esalaka bino eloko te Soki amoni kaka motuka elingi eleka, abi telema, telema, telema. Yo ndenge eza boye, so omona bato bapasolaka Bible na mokili oyo? Oh nanu te, zela nalakisa bango. Aye kozwa donc tokomaki lokola bato ya publicite na ye mpo ye abotama, abengisa biso ti na lopango na ye kuna na Kasavubu esika azala kofutela na busu melo soki nabosani te. Toye na lopango kaka po alakisa biso na lopango alobi est ce que bino banda bobotama si bomona bato ya boye? Bango batuni ya ndenge nini abi tala bomoni bango ndenge baza boye so bolingi kaka bokota na ndako bobimisa ba bible na bino bato oyo bakopasula pasula yango pe bamonaka na bango eloko te na nzoto donc eza Batu babimi. Sikoyo bino bopasolaka yango mpo na nini? Te, eza nango mokanda ya Nzambe te. Te, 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 te. Moko azalaki wana ake kozwa yango mpenza ya mobondo. Aye nango mpenza ya monene wana, tozwi yango nanu boye, tolobi, obangaka yango. Kasi meka te. Kia, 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 kia. Eh, pesa mokanda na ngai, oza Satan na bi te. Soki naza Satan, nguya oyo eza na kati eleki ya biso. Seke nguya oyo tozopasolela eza likolo ya mokanda oyo. Bon, zela na moko sikoyo abimi alobi bon, zela na bino sikoyo nguya wana oyo bozopasolela Bible bozweli wapi? Biso oyebi na Mfumu Kimbangu mpo aza likolo ya likolo ya nyonso, ata opasoli no mokanda wana Balongo ke toye Kisasa, tozalaki moke. Sikoyo faut tolongola ya Kimpa Vita pinzoli na miso. Il faut tolakisa bayindo ya Kimpa Vita yaya na biso. Bongo tobandi malembe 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 ti na lelo oyo. Lisolo ekoti na monoko ya mokonzi ya mboka. Lisolo ekoti na monoko mokonzi ya mboka mpo lelo pepo mobimba ezwa kombo ya Yaya Kimpa Vita. Nde soki tokanisi bongo bavutuka bomibetela maboko makasi makasi makasi. Soki soki ozalaka na esengo te, soki obundaka etumba na koyimayima, kobanda lelo sala makasi mpenza olongola koyimayima, longola ba hesitation, pamba te etumba tozobunda ndenge tolobi eza na ntina monene ya likokisi. Bapesi biso etinda kokisa rythme. Balobi na yo osala nini? Sala oyo batindi yo wana. Pamba te soki yo osali oyo batindi yo, nde obongisi makambo. Lelo toza kobunda etumba oyo basusu balobi mpo nini Mfumu akomi sikoyo makambo ya politiki, batu nionso bavandi na bango nie, bazoloba te mikolo oyo kaka ye. Ingeta, bango bakoloba te po baza na makambo ya koloba te, yango wana bakoloba te, mais biso toza na oyo tokoloba, yango wana tozoloba. Omoni? Mpo tokoki kondima te moto mwindu azala zoba ya zoba ya kosakanela. Yo obotami etoile lelo mpo na okoma president de la republique, soki baponi yo te na kobotama na yo okokoma yango te. Mpo na okoma ministre, mpo na okoma DG, mpo na okoma kaka na ebonga moko ya kokamba, esengeli likabo obotama na yango, boye te? Bon, boni boni sikoyo ba etoiles na biso bakoma bizengi, mindele basakanelaka bango? Eza eloko ya kondima te. Lelo ba ministres ya biwelewele, ba politiciens biwelewele, mindele bakozwa bango, bakosakanela bango ndenge balingi. Tokoki kosepela na yango te ata moke. Yango wana toza koloba mpe tokolimbola ete tozali na eleko ya Mfumu Ki, Kimbangu. Soki aza ya koponama te lelo, Tata Nengwa, botala cote tozokende. Boyebi ke azobunda etumba indirectement na silence nioso bovandi kaka boye avion ezoya muze kabila oyo bino bobomaki avion ezoya mbuta lumumba oyo bino bobomaki avion ezoya ya kimpa vita oyo bino botumbaki bo ye moko aza na camp ya banani siko na ngonga wana est ce que bozomona te kaza vutuka Naza vutuka te. Hein? Balongo nke. Parce que kivutuka ezali kokisa oyo batindi yo. Omoni? Que Dieu benisse le Congo. Bino boyebi na sa motema alobi Dieu nini? Hein? Po likambo ebombamelaka na se ya mote ya motema. Ozomona? Eza lokola bato mibale balobi euh, moko alobi mfumu mfumu, bango mibale balobi kaka mfumu. Mosusu mpe alobi Na nguya ya Tata Nzambe. Bango nionso balobi kaka. Mais mosusu na se ya motema alobi Mfumu atangi ya bapaya. Mais mosusu alobi Mfumu atangi ye mei Mfumu ki. Batangi kota ake kosukisela ye. Bongo soki na se ya motema ye alobi ke que le Dieu de nos ancetres benisse le Congo. Bino boyoki Dieu Mais de nos ancetres boyoki te omoni et na tango alobi que nous ne sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Mfumu Kimbangu mais il faut biso to se comporter na resistance oyo Mfumu Kimbangu azalaki na yango oyo ya Kimpa Vita azalaki na yango message nde yango wana alobi bana Bandeko ba Congolais, bino ba ngunza oyo bokumisaka lobiko ya boindo, tango bomoni tomatisi pepo likolo, bino kuna chauffer ndombolo, bino kuna chauffer sango, bayindo balamuka na po na pongi, po tango yango esili koko kokoka. Kolala pongi te. Tango ozo mona bilembo, profiter. Lobi kuna na aeroport ezalaki okomi religion vutuka totombeli bino boyeyi bolamu ya kimpa vita bokomi ti na avion hein? Miso ya bato nyonso likolo hein? Biso tozotala totali ya kimpa na likolo Aza koya azoya nga alobi bongo soki ezalaki bayindo mutu basalaki yango elikaki ezala ndenge nini avion oyo po mundele asali bake kozwa bombardier me ntango azokita na bibo natala siko nga nakotala kote mosusu te nakotala bamuyesu Oyo ba ndimaka te ke ya Kimpavita aza nlongo maboko boko beta ou bien boko beta te hein? Bato nyonso na boyo bakenda na ba initiation na ba nini bango nyonso kaka mm, na batata mpelo mm, ya Kimpavita okoki na lokumu so akoki na lokumu so ya Kimpavita yalaka ingeta yango wana ebongi bango moko nano babetele maboko. Alors yo na esika ozali oza vutuka. Tango omonaki bongo, sikoyo tokoti sanza ya avril, sanza ya kolamusa makanisi ya bayindo, sanza ya kolamusa boyebi ya bayindo. Soki tolobi bo deconsiderer presque nionso oyo mundele aye kolakisa biso awa, tina ezali parce que mundele azali commerçant. Mundele azali moto oyo azoluka ba interets na ye. Akoki jamais, jamais, jamais kokotisa bino na système moko ekozala na bolamu mpo na bino. Soki tolingi kolonga malamu na etumba oyo, yo moko place ozali lelo, miyeba ete yo oza n'importe quel mutu te. Komikokanisa te na boyo boza na bango kuna na quartier. Tango yo litoyi no ebeti na sango oyo, pamba te lelo soki biso tozo bundela baye, tango kaka avion eye ekiti singa ebandi kolela. Papa Nkusu, Mfumu Nkusu, yaka tosala emission, bino nde bakolo Kimpa Vita, bino nde boya donc ah. Donc boyebi yango. Alors biso sikoyo tozokanisa sikoyo bino bavutuka nyonso oyo boya pembeni ya Mfumu Nkusu mpo na kobundela lobiko ya bayindo. Est ce que boza kaka batu ya bongo na bongo? Siko soki lobiko ya bayindo bapesi yango na maboko na bino mpo bomonaki elembo bino moko, baoyo bakumbaki elongi ya ya Kimpa Vita kuna banani? Bavutuka? Boyo bakenda kopesa elongi ya ya Kimpa Vita na gouvernement ya Angola banani? Kaka bino bavutuka. Lobi yango PPRD alataki ba polo ya Kimpa Vita. Kaka bino ba vutuka batu bozo kende ko kokisaka kokisaka. Sikoyo bomimonaka ba simple batu moko neti bazanga tina pona nini? Hein? Parce que mutu aza na dignité, mutu aza na valeur, est-ce qu'aswanaka pamba pamba? Okoki komona ye na coin azokende kotonga tonga. Okoki komona ye na ba biloko ya pamba pamba. Te! Mais pourquoi? Bamona pe kotonga epai na bino, bamona pe l'heure mosusu bobimi na bino, boza na bino libanda na ngonga mateya, l'heure mosusu bozosolola solola na bino makambo moko te te. Soki eza ngonga ya koyoka, matoyi nionso ekozala po toyoka. Soki eza etinda basengi biso, toyebi te etinda wana ewuti na mokili ya molimo po na tina ya lobiko ya bayi ya bayindo. Nionso oyo bazolakisa biso ezali na tina, pamba te mokili lobi, mokili lobi ezoluka ndakisa. Balongo nke balobi na bino masanga eza ebele me kovutuka vuvamu Kombo na yango tala vuvamu. Tala vuvamu. Bolo na yango. Mais soki boke esika nyonso bokende olona kovutuka te. Sikoyo bokovutuka nini? Mais bokovutuka na ezaleli oyo bazolakisa bino pamba te. Boyindo ebunga, boyindo emonanaka lisusu te, boyindo bakunda yango. Le 6 avril 1921 eyaki mpo na ekundola lisusu boyindo wana oyo babungisaki. Nde nsima na yango, Botshaku ekoya kosala interpretation, mais ekoyela na Nsaku ne Vunda mpo ye nde moto akoyadika. Nde ntina wana Bo tozo tanga nsiku. Balobi po biso bayindo totambola malamu esengeli tososola mibeko mya bikela. Sikoyo bino baye boye baponami na kati na ba famille, baponami na kati na bikolo, baponami na kati ya ba coin, bozali ba delegue oyo famille moko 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 a delegue bino. Balongo ke na esika ozali lelo mpo tokoma ndenge tovandi boye ti tozobundela bayindo boye boza komimona lokola boza kaka tika bozala. Ntina nini bazopekisa bino, balobi bolanda mokili wana te? Toponami ebandi lokola tobanda nanu, soki president de la republique akobima mpo azala president, reunion monene ekosalema, tokobandela ba candidats epayi wapi? Mais soki toza na ba balabala, balabala na balabala, lopango na lopango bakobimisa bato na bango oyo bakowela kibokonzi ya balabala. Bongo te? Lopango na lopango ebimisi, sima na yango baponi mokonzi ya balabala. Mokonzi ya balabala tango abimi azali moponami parmi ba mapango oyo wana eza na balabala wana. Abimeli wana. Sima na yango balingi bapona chef de quartier. Chef de quartier akobimela na ba balabala oyo nionso wana eza na quartier wana, balabala na balabala abimisi candidat oyo babimelaka parmi ba mapango et na parmi ba mapangu parmi mabota. Babimisi sikoyo moko chef de quartier et chef de quartier toke na ba commune, commune quartier na quartier ebimisi delegue, delegue wana abimi bourgmestre. Bongo awuti na kati ya ba quartier babimisi bourgmestre, bourgmestre toye sikoyo neti na ba ville tozwila lokola bongo ba bourgmestre, ba bourgmestre basangani mpo baya kobimisa gouverneur, ba gouverneur na ba gouverneur basangani basali ba election mpo babimisa sikoyo president. Bozomona? Mais candidat wana oyo lelo aye kobima president de la republique abandelaki wapi? Na famille, na ndako ti azoya komata ba echelon ti ndenge baye kokoma wana. Donc biso banso lokola toza lelo faut boyebaka te towuti na se tozoya komata malembe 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 ti tokomi boye. Mutu moko te na kati na bino aza kiwelewele ya bongo na bongo. Baponi yo na coin na yo. Alors president wana ako diriger ba gouverneurs oyo babima parmi ba gouverneurs oyo babima parmi ba chefs de quartier. Bongo ba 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 ba, ba gouverneurs bango pe bazo diriger ainsi de suite ti na ba balabala. Alors okomona ete meme president de la republique, meme gouverneur, Meme chef ya quartier, meme bourgmestre, meme chef ya balabala, tout le monde baza na compte à rendre na ba coin oyo bango ba bimela. Et na tango nionso oke kozua likabo oyo yo oke kozua, il faut ozonga na yango na ba echelons nionso. Donc il faut ozua meme message oyo ozonga na yango ti na quartier na bino, ti na coin na bino, ti na libota na yo. Mais soki yo oza ko se comporter awa na mongo kongo ye oza pona ozala no soit songuer, soit moto ya ba masolo l'heure bazo teya na sima kuna yo ba masolo, makambo bazo loba ozo yoka te, esika ovandi betinda oyo bazo senga kuna yo ozo kokisa te pona ozala demissionnaire. Pona ozala moto oyo batindaki kuna ake kosala eloko te? Ou bien pona ozala moto oyo batindaki akendeki ya solo kozuela bango eloko moko ya malonga pe ayeli bango? Tozosala mosala pona kosakana te. Tozosala mosala pona lobiko ya bayindo. Soki lelo bozo mona ete tata Nzala Mpanda na periode oyo bazo bimisa te opposition eye makasi, mindele kuna baza na candidat na bango eh batu nionso bazo banga ah 2016 oyo eh toyebi ndenge eko suka te. Bo Mfumu Kimbangu religion africaine etomboli mongongo periode ya koloba yango oyo. Alobi periode ya kososolisa bayindo yango oyo. Parce que moment oyo eza très favorable te mokonzi bazoloba ole mbongo ya pouvoir conscience na ngai pouvoir atindi ngai te nalobela ye donc bino bavutuka jamais mutu moko akoki kowuta pembeni ayebisa bino ke mokonzi na bino azosala erreur ndenge azokotisa na makambo ya politique. Parce que biso tobandaki nanu na bato ya religion. Toyebisi bango ke baza na kati ya fausse religion. oyo ezo detruire bonzambe ya bayindo na ngambo ya boyebi ya makambo ya koyokana na mokili ya molimo. Et tango tosilisi ba, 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 ba religieux, toye sikoyo na ba politiciens. Système politique oyo ba politiciens bazokamba na yango ekotikala jamais kobongisa bayindo. Pamba te majorite na kati na bango batangi na ba ecoles ya mindele et na tango batangi politique ya ba mindele, politique ya mundele ekotikala jamais kobongisa biso. Alors c'est le moment toyebisa bango que lolenge meme oyo boza kokumbela politique yango bango bazoloba te biso toyebi politique te, bango nde mutu bayebi politique te. Kozala adversaire elingi koloba kozala ennemi te. Soki yo oza na ngambo oyo kuna, moninga mosusu aza na ngambo oyo kuna, bonguna to mpo na bokolisa momekano? Hein? Mwasi na kati ya ndako na mobali bokeseni ezali parce que okuna mobali okuna nani mwasi est ce que baza banguna ou bien bazosalisana bazosalisana alors soki epai na bango opposition na pouvoir ezali mpo na ematisa makambo na bango mpo na nini epai na biso fo ezala ya destruction et détruire mpo na nini ezala instrument ya kobangisa bokonzi ya mboka ekoka kodirige te Eza ngonga oyo bino bososolisa bango ke biso mpo na biso ezali ngonga oyo ezali fertile, eza ngonga oyo ezali malamu parce que na tango ba opposants na biso bazo sala bozoba, bazo sala bozoba ya ko fragiliser pouvoir, ya komona ete te communaute internationale elingi yo te, longwa kaka deposer. Biso tolobi bozali anti boyindo parce que boke ko appuyer mindele oyo baza ko se retrouver te awa. Omoni? Mais zela tangu yo okokota nde oko comprendre que message oyo bapesaka Vutuka azalaki na raison. Ba tata ebele na kati ya ndaku bakoma koya 23h 00 Nengwa asi alali parce que mikolo oyo Nengwa makelele moyen te. Boyebi yango bien. Soki mwasi akomi opposante hein? Oza na makasi na yo. Makofi no ezali. Mais makelele oyo kaka ba Nengwa batiaka. Hein? Omona kaka papa azoya boye yambo aya avandeli epa camarade ti 23 heures et soki aye kutu le mosusu na chambre akokota te asukeli na salon azobanga makelele nengo akotia bongo po abetaki babundaki baswani mais na ndako nyonso oyo tata na nengwa bayokanaka te ndako wana eavansaka bien Ba progressaka po bazwaka tango bavandi bazo bongisa avenir ya bana esimbaka te hein il faut kaka koyokana bongo mboka oyo opposition na pouvoir bayokanaka te mboka wana eko avancer eko avancer te alors comment yo vutuka okoki kopona camp ya opposition po bo encourager kimundele hein Biso tokopusana pembeni ya pouvoir mpo toyebisa pouvoir boye na ngonga oyo yo moto oza na kati ya terrain tala kutu tolobi te batie pepo lobi kuna bakotia elembo mosusu mpo sikoyo na ngonga oyo ndenge botangi wana la province du Congo central remercie le président Kabila pour avoir immortalisé ya Nsimba appele Kimpa Vita. Province mobimba ya Congo central, province mobimba po message wana gouverneur moto akomisaki yango. Province mobimba toute tendance confondue ba remercier president de la republique po na kombo ya nani? Ya Kimpa Vita mosantu na catholique to nlongo na religion africaine? Bongo siko bango nyonso babandi ovutuka te. Mais grâce ya effort oyo tozosala ndenge toza kokumba toza kokumba makambo lelo mokonzi ya mboka asali elembo oyo lobi kuna boye avion mosusu ekoya batali lisusu ah nani oyo wana fo. Omoni? Mais oui, ezolongisa makanisi. Sikoyo bakotuna yo voyageaki na avion nini? Oyo kuna alobi na voyageaki na Kimpa Vita. Sikoyo mosusu bana bakomotuna me mpo nini bapesaki nkombo ya Kimpa Vita? Non, Kimpa Vita azalaki oyo abundelaki bayindo. Donc mwana ntango kaka azobotama mbala moko deja na mutu esali nini? Ekoti. Ekoti, tala kuna. Vive Kimpa Vita. Donc kuna vive wana bozomona wana lokumu te mais bomoi. Bomoi na Kimpa Vita, heroïne africaine de la lutte anticoloniale. Anti! Hein? Eh. Omoni? Anticoloniale. Alors baleki ya ya Kimpa Vita bakozala ba anti-néocolonialisme. Voilà. Soki si bokenda, bokende kaka. Omoni bomoi parce que mingi tango bolobaka vive wana bomonaka lokumu te vive wana bomoi que vive à jamais ya kimpa vita ndenge aza wana voilà eh, wana ndenge ya bino yango ntango message oyo oyambi yango yeba nanu devoir ya liboso ezali ya kokokisa mpo oritme makambo ndenge balobeli e na ntango ya kokokisa longola soni longola kokanisa oyo nyonso oyo okoki kokanisa lelo biso na bino tovandi awa Lelo bino tango biso tozo kota ah lokumu ekoki na mfumu kusu mais boyebi te tango biso tozo banda biso tango tozo banda etinda ya liboso balobi tokomi na tango ya matondo matondo eh kende kosenga matondo na balabala nga nazalaki commerçant na tango wana nazotekisa na wenza gambela Mais batindi tosenga matondo na balabala. Nga nazwa mbongo na ngai te ya commerce natia mais nazwa nini enveloppe nasimbi enveloppe boye na kizakazaka na nga nabandela kaka na balabala na biso na lopango na biso mpe nakoti en face Nabandi koyemba kaka nzembo Emana lumbana lemba lemba mono ya lembi katima lumbana oyo bayebaki likambo nini oyo nayebi te kanga nakomosambela okomosambela eh, kuna basengaki matondo bongo matondo yango eh, balobaki bongo il faut Nasengi mbongo bo boyeba bien que na quartier esika nga nakolela nga nazalaki star parce que nabetaki bade donc nayebanaki malamu na bade bo siko tala kaka yo star ya lobi babetelaki maboko siko obandi koya na hein? na enveloppe soni te hein? Nazoya parce que recommandation ya mokili ya molimo natamboli donc nazoya na kati ya balabala Boyebaka kaka nde na wana sikoyo nazokende kotekisa na, na, na wenza Gambela. Sikoyo nde nazoya na balabala na biso ngambo nyonso mibale, nga nazobeta kizakazaka na katikati. Sikoyo nazokota lopango na lopango na baninga nde mosusu tobeta na bango na ye mpenza kaka boye ah, lemba mais Eugène makambo nini lisusu te kuna basengaki ti na balopango donc nazokipe te o jeune fille aza wana ese ngai ezotala nga ngai nazotala etinda oyo bapesaki nga nakomi na wenza gambela natandi nanu biloko natali monta oyo nazwi ekoki te eza moke natekisi natekisi zela yaya tozosolola awa Natekisi natekisi lere moko natiki mesa nazwi susu kizakazaka na kati ya wenze na bandi otamba boyebaka bato nyonso baka molimo moko te yo yo ndenge omoni mesa mosusu te kaka kasi batindi nge epai na yo donc ozoyoka maloba oyo ya bien te me lokuta lokola eza etinda eza etinda Nakutani na ba vieux na nga ya quartier, ba mosusu na quartier tolobanaka te, mais nakuti ye na kati ya magasin azotekisa. Ye amonaka nga, nga pe namonaka ye, tosololaka te, topesana mbote te, amoni kaka nazokota kaka na nzembo na ngai. Donc azotala nga nanu bien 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 boye, naye boye, mbote vieux, mbote, toza na matondo awa. Donc ezali likambo ya kokokisa etinda. Kokokisa. Balobaki nini? E na tango bango pe bazomona te azokokisa ndenge oyo tozotindela, ba points ezosala nini? Ezomata. Mutu nionso faut aleka na phase experimentale. Omoni? Oyo batindi, osala makasi okokisa. E totamboli, tosengi mbongo ya matondo, ba mosusu kutu bazo bazoloba na biso bien, en tout cas yo oza mayele, soki omoni otekisi ezosimba te, aloke koluka ba benefice kota baninga. Hein? Nalobi te oyo yo okanisi eza yango te. Nga oyo wana nazokokisa eza etinda mutu na mutu a participer na makambo wana. Alors mutu na mutu azo participer lelo oyebi te po lelo yo ozala awa mbala mosusu po biso totambolaka mokolo wana soit ndeko na yo atiaka matondo na ye na mokolo yango soit moko ya libota na bino atiaka matondo na mokolo yango oyo biso totambolaka ete elingisamaka ete lokola baponami bozali Ba participer na makambo wana ya Mfumu Kimbangu pona elingisa te tango ngonga ekokoka yo oyoka son. Mais soki biso toyokaki soni mbe to favorisaki bino boye te. Sikoyo pona nini yo okoyoka soni soki batindi yo te sala likambo boye, hesitation, sala likambo ekobonga mokolo nini, ekosala mokolo nini. Ekobonga mokolo ekobonga. Mwana abotamaka mokolo akobotama. Balongo nke. Lobiko ya bayindo mpe ekozala mokolo bayindo bakosala nini? Bakobika. Nde mokolo yango wana. Mais soki ezo tarde, ezo wumela, ezo retarde parce que bayindo baza na retard makasi ya comprehension. Lelo ba imperialistes balingi ba profiter mais temps eza favorable pona biso. Lelo pona bango kuna bitumba parce que bino bozo mona kaka oyo bazo sala bazo ya nango awa tolalisa Afrique pongi mais eza matata parce que na, na lelo oyo oyo ndenge ba chinois ba envahir Afrique surtout Afrique centrale Europe azo perdre Afrique ndenge tozali identite identite oyo tozalaki nango lobi ebandi kobongwana ebandi kokoma identite Oriental lelo bozo mona bazo tonga ba magasin lelo bozo mona ba balabala ekomi te ba nani basali balabala oyo ba chinois ba nani basali ba balabala oyo ba japonais kasi ezo longwa identite ya ba belge te ezo koma identite ya ba nani oyo immeuble oyo ba nani bakosala stade lelo bozo mona ba nani ba siege na stade de martyrs na palais du peuple ba chinois palais de la nation eza ba nani ba belge mais sikoyo makambo ya ba peuple balobelaka yango na palais de la nation kuna to bazolobela na palais du peuple epa ba chinois epa ba chinois bozo comprendre bongo que Chine aza koya et na moment wana biso bavutuka il faut to amplifier mateya parce que Ba dirigeants na biso bakoki komitika te colonisation asiatique ezwa. Et po colonisation asiatique ezwa biso te, moko na moko place ozali. Bilembo yango ozomona. Ekomimona te oza mutu ya kolekisa tango, ah ngai lelo eza premier jour na ngai nayaki na ngai nayaki kotala. Oyaki kotala te, oyaki pona oyeba Ovutuka, obanda kosalela etumba lobiko ya bayi ya bayindo. Po bayindo bazo niokwama na kozanga koyeba. Yaka ozwa boyebi, oyeba ete ndenge ozali mutu, ozali tata mokeli, oye na kati ya mokili po n'okokisa maye ya mosuni. Soki o respecter identite na yo, yo moko soki o respecter identite na yo, osaleli maye ya bino, yango nde ekopesa yo loku, lokumu. Balongo nke? Vadio Mambenga. Asalaka succès mokolo abimisaka nzembo Atambula Malembe. Omoni? Ayembi kikoka. Oyaya, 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 olele o, olele o, nga na wi, oyaya, olele o, otambula malembe mokili ya bato, okende. Si, kombo ne penza abotama nango Vadio Mambenga. Mais sikoyo lokola asalaki succès ba koka nionso ba benga bango ba nani? Mais est ce que boyebi que Vadio bazala ko bombe na sima baffle? Ozo mona? Ba evoloko wana balobi ah, biso toko yembaka na koka te. Ale batie ye na sima baffle. Mais ye alobi bobombi nga na sima baffle mais naza fier ya kozala ko koka. Ale na kikoka na ye ye abandaki ko arrangele bango ba nzembo tel que Amazone, ba Soyotina tout ça. Mais alobi no tika nayemba nanu kikoka napesa nanu lokumu nanu ya kikoka. Grand prix nalingaka Oyo ya cameleon na mombembe Malembe oh, malembe oh, oh ye Botika nga nasakana, botika ngai nasepelisa Oya nga nzoto elinga lisano oh ye, oh ye ye Ya ya, oh ye ye Ya oh ye ye, oh ya ya, oh ye ye Tambola malembe mokili ya bato. Sikoyo boza kobina yango ndenge nini? Okendeke malembe mokili ya bato kaka na velo. Tambola malembe mokili nde yango ematisa ye. Mais soki ayokaki soni ya kozala koka mbele te. Emoro asala succès na kintini na ye. Ozomona? Eh, na kintini na ye. Balongo ke. Donc azalaki fier. Yo pe zala fier na boyindo na na yo. Yango wana nde lokumu na pamba te nazoyebisa bino bandeko. Botika kolula kimundele, kimundele eza zero. Zero. Biso tovandaki na bango. Tovandi na bango penza botali penza boye. Mokolo mosusu boye towuti mosala ngai nayaki na suki ebele. Tokoti kaka na lopango na ndako nake na douche nake sokola nasilisi nasanoli suki nabeti beti suki boye naye navandi na salon tango nabimi na salon bakomi otala tala ngai bakomi otala tala ngai ah nayoki kaka bakomi otunana nini yango kasi nazalaki na suki ebele bo suki yango ekei wapi Batuni ngai, Mais tango tozalaki na magasin ozalaki na suki ebele, ti tango pe toye ozalaki na suki ebele, bongo sikoyo suki yango nionso e diminuer ekeyi wapi? Nayebisi bango te, nabeti yango boye. Ah, bofana! Donc alobi ke kitoko mingi bango, bakela bango kitoko. Alors sikoyo nakomi ko remarquer patron na ngai nazosalela akomi ko imiter nga. Toye na magasin, ndenge oyo ngai nalobelaka. Eh po l'heure wana sikoyo te mais l'heure wana nazala koloba na mua fière na nga omoni pe patron azoloba azotengumisa pe mua monoko moke nde nga nazotengumisa bon ce que ozo imite nga mwasi na bango wana ya mundele aluki akangisa suki po azolula sikoyo bana basi ya bayindo omona akangisi suki boye sali antenne Bongo ye ameka atya boye asangisa bokia nayebisi botya ata batige ya kombo na ata batye tige lokola na kisina na se awa esimbi te bokia donc omoni siko suki na yo ya kitoko mokili mobimba oza kaka yo yo moko okomonela yango wapi Oke na Europe ezali, epa b'arabe ezali, na Asie ezali, boza ba le seul na suki ya kitoko koleka mokili mobimba. Sikoyo bokende olukaka suki ya kokalinga pona hein? Boza ba exceptionnel hein? Na beauté ya kosakana te, ndenge boza boye elongi beauté mosusu, elongi couleur mosusu. Longola kaka chemise tala couleur mususu ndenge boza wana hein kitambi kaka tia kaka boye minute yo moko tala kaka bongo soki owuti osokola kutu naloba te bino moko bokoma kolula na ba donc na manzaka na bino soki otali yango yo moko ozomona kaka gout moni bakela biso kitoko koleka. Bo verifier kaka ba mbunzu na bino. Talisa yango epa moninga, tala nanu mbunzu na ngai. Talisa kaka epa moninga yo moko omona te. Eh, eh. Talisa ko? Eh. Ozomona? Osiko. Eh? Kasi eh. Ozomona? Oui, boza kitoko. Eh? Bino moko moni botalaka biloko oyo botalana kaka botala sala neti moseka moke omona eloko ndenge esala neti moko bonga eh, ta bino moko bomitala moni yango sikoyo bazozongiso kaka na kitoko wana na fiere wana meme kolia Meme kolia bino boleki batu nionso na kolia boliaka kitoko boza na biloko ya kitoko mais ya plus grave eza kaka nini ngambo tozo mema etinda bazo pesa biso kokokisa na mikakatano kokokisa na mikakatano mais nzoka yo oyaki pona obikisa ya yo libota oyaki pona obikisa ya yo eteni okomi na kati ya kinlongo faut ozala concentre Totangaka nsiku faut ozala concentre o comprendre nsiku ezoloba nini, nsiku ezotinda biso nini et il faut to amplifier kosala na biso eloko nioso bapesi yo batindi yo faut ozala motema moto moto est ce que osi okokisi? Nanu okokisi te. Oyo eza toya koyokelaka manaka awa na kindongo lelo eza nkenge le de il faut owutaka nango na ndako. Il faut longo bakumisela yo a partir ya ndaku. Na ndaku na bino vibration faut ezalaka ete lelo eza nkenge mais lelo eza dimanche te. Na ndaku kaka. Parce que ba longo babandeli na kati ya ndaku, koponama ebandeli na kati ya ndaku. Meme na libota na bino balingaka yango te. Yo sala libaya koma kenge. Koma compte ka Nsona. Soki tokomi kaka Nsona, obambi yango wana. Oyo eza nini? Lelo tokokumisa biso nyonso Nsona. Lokwa nde oyo akoma soki ndoki, ayelaka bato bakombo moko oyo soki akendaki kozwila yango wapi? Bakombo yango nini? Soki bankenge, soki banso, kasi alobi yango te. Eh, kasi ntango alobi ekoti na litoyi mosusu mpe alobi kasi eza nango mabe te. Bakoko na biso bazalaki na ba mikolo bongo bongo awa eh bongo eza toya koyokelaka yango awa omoni il faut ozala fier à partir ya ndako ozoya nga naza vutuka pamba te moyindo nyonso mokili mobimba bato banso bakovutuka na esika oyo babungelaki mpe na esika babungiselaki baninga Mokili toza nango lelo eza mokili ya makaku na mutu. Bayaki awa awa basalaki complot Ismael na Isaac ndeko na ye bayokani baye ko detruire biso. Sikoyo ekomi ngonga bango na bango babomana kuna. Il faut Ismael akende ko detruire Isaac. Et tango ye ako detruire Isaac ndenge wana Asie amati. Et Asie tango azomata azwi ako armer biso. Et biso po tozala bien arme il faut boyebi esala nini? Ezala. Awa dejà si tobandaki kobelela avion ya Kimpa Vita, avion Mbuta Lumumba, avion Mzee Kabila, lobi kuna Mbuta Machwa, lobi kuna Mfumu Kimbangu, lobi kuna Nengwa Gotime, lobi kuna ndenge wana ba Angolais lobi bazalaki o te ya Kimpa Vita ya Angola. Est-ce que ya Kimpa Vita azalaki angolaise? Tango ya Kimpa Vita azalaki Angola si esalemi Angola ezalaki te. Omoni? Et po ba, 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 bandeko na biso ya Angola balongwa na kati ya likambo ya kokanisa ke ya Kimpa Vita azalaka Angolaise, il faut bino bavutuka boteya ba bango. Et na kati ya liteya esali lelo te Congo oyo oyo ebandeli ya lobiko ya bayindo olie Angola abanda Congo abandi. Mais Congo tango atali alobi eh Muke muke oyoki kaka ba vutuka bake Angola oh gouvernement angolais mutu azo kende ko kumisaka makambo ya kimpa vita makambo ba vutuka bazo kende kuna bongo biso bakolo likambo totikala sima ye tata nzala mpanda elongo na ba ngunza ba wuta kawa bakendeke kuna likambo yango ebandi ndenge te ebotameli awa ekokolela wapi biso nde bato tokobanda kosala nini moni. Mais mpo na kotindika il faut bino. Bino. Ba mosusu boye kaka lelo. Mais ndenge oye lelo ebandi. Maye oyo oyeli lelo oyebi te ke lobi na yo eza nini. Yango wana obandi lelo. Sima sanza misatu, sima mbula mobimba, oyebi mission ezo zela yo te po na lobiko ya bayindo. Oyebi nini yo okosala te po na lobiko ya bayindo. Oyebi te nani yo ozali po na lobiko ya bayindo. Balongo ke? Alors na oyo yo ozali, ezali ngonga kaka ya kosala makasi ya koko, ya kokokisa. Et moto nionso tango abandaka bakoloba na ye aza zoba. Aza mayele te. Okoti makambo ya ba kongo oyo ndenge nini ozo sangisa ba kongo na bikolo mosusu olobi bikolo wana nioso tango tata nzala mpanda azalaki ezalaka te toyokani eye sima omoni eh eye sima na kati na libota na bino tango tango tata na bino na mama na bino bazalaki Bango mibale kaka. Ba kombo oyo nionso oza nango na kati ya libota na bino lelo ezalaki? Ezalaki te? Ça peut etre ezalaki ya ba noko. Omoni? Mais lelo ekomi kombo ya libota na kati na bino. Balongo nke. Toza na mosala monene. Mosala wana ezo senga biso kaka soumission. Ko s'adapter, kokokisa na etinda bapesi. Et na tango nionso tokokisaka etinda, tozopesa esengo epai na bango mpo lobi babakisela biso lisusu mosusu. Balongo nke? Balongo nke? Eza na biloko mosusu, tala yango kaka na misu boye, soki otali na misu bososoli eye. Banderole oyo basalaki yango kuna, mais bakolo na yango nde baye na yango. Bakolo ya makambo yango nde bazwi yango, bapesi bango, balobi bino bakolo na yango bokende na yango. Bakolo na yango bayaki na yango eh? Ingeta bakolo na yango, bakolo ya Kimpa Vita. Ata bosali ndenge nyonso ya Kimpa Vita, bakolo na ye bazali hein? Yango ayebisaki bino ke ye asimba mabombami ya mbula, boye te? Mokolo ayaki asalaki nini? Eh, ye azalaka ndenge wana. Mokolo na ye bino moko boyebi, soki bolingi bosenga yaya, tolingi toza na programme. Soki mokolo yango alobi akosopa mapamboli, alobi akonoka, mais bino moko boyebi ndenge nini azalaka. Mais sikoyo mpo na ekola, Bozala ete esika nionso ozali, pamba te suite ya ba hesitation oyo boza nango bino ba vutuka, ba ndongo nke, la plupart na kati na bino boza boye, likambo ezoya ezala malamu ezala mabe balakisaka bino yango une heure avant meme esalema, mbala mosusu deux heures avant meme esalema mais suite kaka Eza na mutu moko te majorite ya likambo e surprena ye ndenge boza bongo. Pona kolakisa bino symbole ya koponama na bino. Et eza tango tokoti bomoni nabengi Ngunza Kanza lelo aza ntuadisi. Nazo pesa ye nayebisi ye lisu ah moni Ngunza lelo eza abi mokonzi esi ekomaki avant bino moko bokoma. Et makambo yango wana soki Doyete atuni yango na ba ngunza kote oyo bakopesa kaka biyano mais tokotinda kaka ye moko ngunza ye moto akotuna bino yango bino moko pe bokomona ke bino pe bozuaki yango donc ti na ba nkangu ebele baza na yango ti na bino kuna bozaza na likambo yango mais l'heure moko l'heure bokomona yango Soki pe ekosalema lelo to lobi to sima lobi l'heure bokomona yango bolobi ah nga pe nazalaki na likanisi oyo nga pe nazalaki na likanisi oyo nga pe nazalaki na likanisi oyo nakoloba likanisi yango te mbala mosusu nakende otuna yango soki chance lelo na suka to lobi mais bokoloba ke ya solo nga pe nazala kokanisa yango nga pe nazala kokanisa yango nga pe nazala kokanisa yango L'heure ekosalema mutu na mutu akomona ka balongo nke. Yango wana le 6 avril ezoya. Mokolo ya bisengo. Lelo po endimama lelo te ba vutuka ba kolo ya kimpa vita. Kasi po bolataka ba polo batia elongi ya ya kimpa te. A part na a part bino ba nani su boyebi balataka yango? Hein? Baza te? Omoni ke batinda yango kaka epai na bino? Banzembo ya Kimpa eyembamaka makasi epai banani? Kaka epai na bino? Sikoyo mpo na nini na ba eh? Makambo mosusu ya pamba pamba ya mike mike, omona mpe olembi oye na Kinlongo te eh? Omona po ye ndenge oza boye na kati ya kinlongo lere mosusu po ozotala moninga azosepeliso te osiliki yo ya kimpa yo mfumu kimbangu est ce que boyebi meme ke maloba na bino ebetaka hein? Mais bino bavutuka omoni tala fo bozala mayele meme na ba famille ndenge bovandi na ba famille meme na bandako Botika koloba maloba mabe. Ozoloba mabe na mobali na yo, mabe na mwasi na yo, mabe na bana na bino, eza kozua oyo ya bino eza lolemo oyoyo eza ba n'importe quel lolemo te. Eza na ebele boza komiloka bino moko na l'heure oyo bozoloba mabe pona baninga na bino et mabe wana ezo zonga. Il faut bosala effort ya ko eviter yango. Boza ba n'importe quel batu te. Mokonzi aswanaka te, mokonzi afingaka te, mokonzi ayinaka te. Bomimona te po bovandi ndenge bovandi boye. Ba ngunza nioso bavandi awa lelo ba ngunza. Bobandaki na kinkangu te? Lelo bokomi mitu. Ah! Bongo bavandi epayi boye lobi bakozala ba nani? Et boyebi ba demande boni ezoya na mokili mobimba lelo meme l'etat boyebi te mikolo ekoya ba l'etat ya ngambo boyebi te mikolo ekoya toyebisaki bino meme ke eteyelo nengo ya mafuta basi basengi yango na Angola omoni donc na ba manaka toza nango ezo risque kobongisa ete bana oyo basilisaki na eteni ya yambo na eteyelo nengo ya mafuta mpo bakende otangisa na Angola. Sikoyo na kati na bino nani aza koponama te? Mwana oyo oboti mpo na nini opambolaka ye te l'heure nyoso kaka kofinga ye tala monoko molayi dikosi lokola soki nani mbunzu lokola tala munoko lokola mbwa donc yo ozolinga mwana no abanda oganga kaka wu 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 lokola mbwa hein? Mpo na nini okende olakela mwana no kimbwa alors que aza moto hein? Tala ye kuna zolo epapalana lokola ya libata. Yo obota libata to obota moto hein? Otala ye kuna matoyi lokola nzoyi abotami lelo hein? Yo oboti mutu bi obota nzoyi hein? Na befingeli yango soki bokende ozwilaka yango ndenge nini hein? Balongo nke il faut bomilongola na etat wana. Oyaki na kinlongo oza moponami, oza mutu munene, ovandi na kati ya kinlongo, balobi ngonga ya koyemba, bapesi loyembo, balobi nini? Matoyi na yo ezoyoka balobi nini? Koyemba. Sikoyo monoko no ezosala nini? Kaka chu chu chu. Omoni bango nde bavandi wana bango te, yango wana te basengi. Ntwadisi asengi tosala nini? Soki moninga azoyemba te, ningisa ye, tia ye kaka signe na monoko. Balobi toyemba. Toyemba nde. Soki balobi tokumisa balongo, telema parce que longo na longo azotala yo. Ekomi ngonga lisungi. Oza na yango, ya moke ya mingi, sala makasi. Basengaki lisungi. Balobaki lelo ekozala nkutika. Lobi balobaki sangolo nde ekozala. Est ce que nga lokola nde navandi boye, naza na makasi te ya kosala sangolo? Oh nazoka mokongo pasi. Mais soki coop ya mbongo okimi mbangu, mokongo esili. Mais kuna pe epai okokenda, mokongo ekoya makasi. Mais nzoka soki olobi ah nakokende na kinlongo po balongo balongola pasi wana eza na mokongo, bango bakosala nini? Mais bakolongola yango. Balongo ke determination pe engagement na kati ya etumba monene tozali na yango, bayindo baa na posa ya boyebi. Yaka yo pe ozui boyebi okumbela ba ndeko na na yo yebisa bango tozali bayindo tozala fier ya kozala na boyindo na biso. Nde esika mapamboli ezali. E moko na moko na moko na kati na biso ayeba ete mboka oyo baboti ne bawuta, libota oyo yo obimeli, eza n'importe quel libota te, eza libota liponami mpo yo obima na libota wana mpo lelo yo ozala vutuka. Meme soki libota na bino ovutuka kaka yo yo moko koya koloba te bongo sikoyo bango nionso soki bazalaki soki pena tozalaki ba ponami pona nini bango ba longo basali te ke ba banda kaka mbala moko ko appuyer nga bongo histoire bokobeta ekozala nini soki bango batindiki yo mbala moko histoire eza te. Mais soki ba tie yo kaka bazo boya ba mosusu bazo betelo mondenge ba mosusu bazo laliso libanda ba mosusu bazo niokola yo nde okola ozo lakisa te ya solo na ponama ya solo ngai penza et mokolo yango oko tuna bango olobi ka boza ko lalisa nga libanda bo lalisa susu oyoka ekomi te Limbisa biso, tozalaki nde koyeba te, nzoka ozalaki no moponami ya so, ya solo. Mais faut bokoma ti na, ti na esika oyo wana. Kolemba te na mikakatano, mikakatano eza na tina. Mikakatano yango ekolisaka. Soki lelo batu baza na resistance, ozo teya bango, bazo resister, ozo teya bango, bazo resister, yo ozo sala nini? Ozo mata. Balongo nke! Est-ce que tata Nzala Mpanda elongo na ba ngunza bokolonga etumba oyo? Epayi boye christianisme ezoya makasi, epayi boye islam ezoya makasi, est-ce que bino bokolonga? Biso tolobi tokolonga mabele ya bako ya bakoko, bamelaka mayi ya bako ya bakoko, bapemaka mopepe ya bako ya bakoko. Mokili esi ebandi kovutuka hein? Eza lokola omati na train yo otalisi na sima. Eza lokola omati na motuka ezo kende cote yo opesi mukongo yo ozo loba nga nazo kende te nga nazo kende te mais ezo sala nini ezo mema yo te hein yo okanisi okoki kozonga na esika obungelaki na arrière te ozonga te hein tango tokendeki na mwanda hein tango tokomi na mwanda village Bozo yeba kaka tant tokomi na muanda village eh tobandi kozonga eh tokomi baninga zonge te mokonzi alobi tozonga papa ebeli azongela ndenge nini papa ebeli azobeta arrière te azoyaka boye mais azosala nini azovutuka eh? bafamille na bino mpe bazovutuka na arrière na marche en arrière bazozongaka kaka boye ngai nakovutuka te ndenge eza boye mozosala nini na makolo Balongo nke harmoniser, rythme, rythme, pesa rythme, kokisa etinda eye kokisa koloba te nga naza molai na monene nga naza boye yo bato banso bakokokisa oyo ezowuta na mokili ya moli ya moli soki ozoboya kokokisa yo moko oza komifrene Yo moko oza ko freiner makambu na yo. Yo moko ozo pesa yango retard. Parce que etinda soki eye, kokisa. Oyo wana eleki, ba pesi mosusu. Oyo wana eleki, ba pesi mosusu. Plus que ozo zua b'etinda pe ozo kokisa, plus que ozo sala nini? Ozo mata. Plus que ozo mata na boyebi, na bokokisi, plus que ozo mata na relation yo na mokili ya moli ya molimo. Balongo nke! Nde bongo biso banso ba vutuka toza na mosala monene lelo po tokoma kinlongo, lelo eza kinlongo ya Mfumu ki ndako ya Mfumu Kimbangu oyo po tokoma wana tobandaki bino banso boyebi na matiti, tobandaki na esika oyo batu kutu bazondima te mais lelo tokomi awa, lobi tokokoma susu na eteni mosusu. Lobi kuna ata bomoni ndenge soso azoleka na mosu alobi ah kinlongo yango na basoso boye ekoti na histoire ntango tobandaka kutu kinlongo oyo omona kutu tozoteya boye na basoso bazoleka na kati me lelo na place soso akokotela ezali te ndenge moko yo mpe ntango obandaki le mosusu Ah nga nde navutukaki mikakatano penza lona sapato ya koyela kinlongo kutu eza te hein omona soni nalati lipapa baninga balati uniforme nga naza na uniforme te yaka kaka omoni baninga baza na lisungi nga naza nango te yaka parce que masungi eza mine masungi ya komonana ndenge tomonani biso banso eza lisungi mobi mobimba Masungi ya biloko. Masungi ya makanisi, masungi ya misolo. Ah, moninga ndenge ovandi boye hein? Ndenge bozo deranger boye eza malamu te, botika nanu makelele. Osungi bango te? Siza lisungi mobimba hein? Nengwa oyo awuti kokabola ba ba kinonga asungi te? Si asali Lipamboli eza te? Ezali. Nengwa pembe azui na ye yango te. Aniongi ne te azui kitambala na ye akangi na bino. Eza te oh baponi batu. Eeh baponi te. Hein? Po soki balobi bakokisa batu nionso binonga bokokata yango ndambu ndambu? Boye te? Alors ya ndambu ndambu ekokoka? Malembe malembe tii ba tole ekokota ngambo oyo tii ngambo oyo, binonga pe ekokoma kaka biloko ya libanda. Balongo nke! Ndenge namoni kuna Ngunza Ntoyi azoseka po ye pe azui ne te, alobi c'est normal po eza nango ekoki na yango te. Hein? Kalongo nke eh eza bongo ata na kati ya ndako bazo kabola biloko boye yo ozui te kozala te motema obebisi odifuli motema lokola ndoki moko boye eh? Oh bazo pona bapesi kaka ye ngai te eh? Balongo nke te bapesi ye à chacun son tour tango na na ye nga nazui te po tango na ngai ekoki te mokolo ya lelo l'heure bazo kabola misuni bango mutu bazui nga nazui na nga te sepela na motema na yo Eza esengo makasi eza esengo biso lere tozo kola ba ndakisa mibale misatu kutu na kopesa biso education ezalaki soki bolingi bolia ba poni yo po lelo eza kaka boye kaka moni makambo ya kindoki ekoti biso lere wana ezalaki soki balambi biloko ba mama baza kokabola basani eh, faut bokabola ba voisin eh, bino bolambi epai boye batie kende otika epai mama kingandi kende otika sikoyo bakotia kaka lere balingi babanda kaka ko le kaka ya kolia babengi yo boyebaka lere yo ke boye otiki Tango ozozonga okuti kote osi babandi obwaki lisu bapesi su sani mosusu kende bongo fo oyoka vitesse hein Wuuu oke otiki ye mosusu mama wana so azozelisa abi zela ozonga na sani oka naza motu mama kuna si babandaki bapesi vitesse Tango okomi ozo kitisa sani olingi okende kuna bi te zela nani yaka kende tika susu kuna ba me bango bazolia bi tika bango baliaka kaka ozwi kaka okei me nini ezoleka Na mwana oyo oyo akotosa akobanda okende kaka vitesse vitesse wana po ba examen eza mokolo na mokolo mais ba mosusu soki batindi ye kaka ake akuti bino bozolia ah akokende susu te mais oyo akokende asali ba tour wana akei ntango akoya batali na basani wana nyonso ayaki na yango Soki misuni eza bapesi ye puis sani ne balekiseli ye oyoka boyo bazalaki bongo ye bolekiseli ye ndenge epuis mingi mingi bato badisikitaka boyo baza koboya kokende onga mokolo wana nakendeki kasi ntango okendeki oyaki okendeki lisusu oyoka kopesa te wana kokolisa biso Na koyeba kotindama motema ya kofungwama. Bandongo nke tango kaka tozokola toye na kitokimosi papa asombaka lopango nga sikoyo nazalaki na ekila makelele na kolia makelele te toye kuna na kitokimosi toye kolongola bikumu bakanga tala kabakata na sani ya makelele ah sikoyo tozoya Sikoyo nga nakolia te sikoyo papa azoyebisaka nga yo kolia no makelele te nakolia te papa eza ekila topusani topusani alobi lisusu yo kolia te oza na ekila ya solo ko naza na ekila. Mais sikoyo baninga nyonso bakolia, sikoyo natuni papa, bakolongola ekila mokolo nini? Po soki ayebisi nga, po nga nayebisa ye est-ce que moyen ya kolongola yango ata lelo eza te? Tokomi na ndako, mama ayebisi nga, yo oza na ekila, komeka kolia likelele te. Bon, tovandi baninga bale, bale makelele, bongo makelele yango mpenza mafuta awa. Mais lokola nakangaki motema, bango bale, bale, sikoyo Mua ba commentaires oyo ezalaka koleka eleki, nayoki kaka l'heure balingi bakoma kota suka, papa abimi mbala moko alobi yo nakoyela yo soso lobi. Ah! Nga kutu nabandi otinda bango bosilisa na bino makelele yango libela. Bongo ntango tokomaki lobi sikoyo papa aye aye na soso po tata aza kosala na boucherie, bongo ntango aye na soso Tala kafumba ya mosuni ngambo na nga bakati pena kati kati soso bapasola boye wana esima baba nakatela bino tobimisa na lisolo ya makelele ezalaki lobi sikoyo nga fo nalia nano konte ya makelele so nasilisi bongo tokokɔta sikoyo kote ya bino nyonso bozwa ide okati nano mosuni ya liboso ta Baninga baza ndenge nini? Rira mie. Hein? Moto akosepela, moto asuka nde akosepela koleka baninga. Ingeta. Tindamaka. Tosamaka, tosaka. Omoni? Bongo biso lopango na biso tango ezindi na mai ya makelele esali potopoto. Ngai nazalaki so nauti classe Nakoya salongo kotia mabele kotia soki papa ye atuni nani asalaki boye ye soki ye papa signe contrat to signe contrat pe ole oyo munene wana mobimba ya ngai soki baye bakaboli ba sandwich na biso nyonso Nga bake kobimisa ya munene oyo ya nkusu aza kobenga mbumfu wana mbumfu ya nga moko mpo nasalaka bongo omonaka baninga loboko ndenge nini ye alekelaka me ye asalaka mingi ifo asala nini enfant chéri ya papa mpo na nini mpo atindamaka yo mpe koma enfant chéri ya mpembaka tindamaka eza simple Eza simple. Tindamaka kanga mote motema. Oyo nionso omoni epesi avantage na moninga nionso epayi no eza examen. Nionso oyo epesi avantage epayi ya moninga meme bovandi na ye esika moko yo epayi na yo eza examen. Koloba te pona nini ye azui ngai te. Ye azui ya moke yo okozua ya mi ya mingi. Balongo ke yango wana toyebaka kokokisa etinda biso toye ko interpreter ya mokili ya molimo mpo na bayindo topesi bino bino boyambi botosi bobimi na yango na ba quartier na quartier omoni mama moko azalaka na ezaleli ya kotongaka baninga ya koyinaka baninga kende teya ye bavandelaka boye na quartier te na quartier toza ba ndeko ti tata asalaki ete biso banso toya kotonga quartier moko ayebaki ti tina ata owuti na ba famille no esika owuti ata owuti na religion no na losambo no esika oye kosambela lokola totongi balabala moko tozali bande bandeko eza te omoni moninga atie ligablo kuna yo ote nga pe fona banda kokale Na tie koto oyo. Oyo te nga na bando kanga ba client ya koto oyo eeh biloko oyo moninga azo tekisa yo kotekisa yango te yo tia biloko mosu mosusu omoni awa kaka na wenze oyo eza awa kaka na se awa soki boke biloko ebele ezo tula bokende otuna bango pona nini Bato motoba, bango nyonso baye na makembe. Bango kuna bango nyonso baye na eloko moko. Oye kutu mpo bokende kaka bokokende wana hein? Biloko sikoyo bakoma kolamba moke mpona esila. Balongo ke ah, omoni ndenge wa pembe azwi eh? Bomoni yango kaka kaka sikoyo elonga ngenge ah, Tata Nteya mpe azwaki. Ah bon? Sikoyo natanga mpe moto mosusu. Tata Budiongo. Ye nano azwi te. Me ayini na ye te. Balongo nke! Balongo nke! Yango wana yo vutuka yeba ete ozali moponami. Mpe na kati ya koponama bayebisi biso ya motuya ya motuya Bomoni kaka tata Budiongo mpe azwi likokisi. Biso toza na oyo ya monene. Biso longonya na biso na na, na kimvuka ya Nengwa Nzinga atieli bato ebele awa. Kuna moi ezokota te hein? Ebandi oya kuna lonengwa nzinga fo aluka ndenge akozipela kuna balongo nke ingeta toyeba kobalisa etinda na likokisi Etinda soki eye, tosala makasi tokokisa ya yango. Etinda eye mpo ete biso, ntango tokokokisa, tozala etinda oyo wa wana. Na ngonga oyo Tata Nzala Mpanda balobaki nini? Teya. Tata Nzala Mpanda akomi mote, moteyi. Aza koteya maye batindaki ayebisa bandeko na ye ete na mokolo ya lelo bazala na esengo ya koyeba kobalisa etinda na na likokisi. Yango ekolingisa biso te mokolo ya motoba tozala bato ya esengo mpo toyebisa bato nani wana Mfumu Ki. Oyo atutaka tolo epai ya tata mo. Ingeta balongo nke. Balongo nke. Balongo nke. Ingeta mokolo wana nayambi nalandi premier ministre na biso alobi boye. Ntango batuni ye olobi nini mpo na Kimpa Vita? Alobi Kimpa Vita azali ndakisa. Azali ndakisa monene mpo na biso pamba te a se sacrifiaki mpo na biso. Yo yo moko omikabi mbeka mpo na bato ebele, okokanisa te kombo ebungi, nzoka kombo ebungi te, kombo ekosala nini? Ekomata. Premier ministre ya rdc moto alobi yango. Esengo to esengo te? Sacrifice mpo na bato ebele, bongo yo ovutuka. Baye olandaka lokola baza mbeka, yo okozala nani? Okozala na somo? Okozala na kobanga? Okozala na goigoi? Si okozala moto ya molende? Okozala moto okokumba kombo ya balongo na bisika nyonso. Okolongola ba, balongo na biso pinzoli na mi, na miso. Ata bato 100 bazobina, bazoyembela bapaya, yo, yo, yo moko na balongo okosala makasi mpo balongo bazala likolo. Pamba te Mfumu Kimbangu nde mobikisi ya ba balongo ke matoyi ya koyoka, motema kokokisa. Tosukisi nanu wana. Balongo ke balongo ke. Bona kolongola bino na bowumbu ya mindele.